avant de publier le déploiement de la avant yo omoko mawa bakotuna kete wawutiwa ona lingina kote ba okowangana te nayebisi bino ke lito tosali yango na nzambe udps viva bakongole bazali kondima te namonaki biso na sanze te balobi yokaseza lokola moto atelemaka na sanze te wana bazofina ngai mais mayele oyo ngai biso nzambe apesa biso na sagesse tozali déterminé tolobi qu'il plaît qu'il neige idepesa kozwa pouvoir mutu oyo atémoigne ezali paster ya oyo église ya 6e ezala mutombo alobi ke soki boza na kondima okoli bakombata idepesa mbe l'église ekofimba alobi bakombata ya idepesa balobi bango bakozwa pouvoir eza boye te tobandaki koya nani azali kondima puisque bamoso balobi ya masa tika toya koya na biso moni masa akosala biso makasi ya betaka formo natunaka bango formo na ngai nasalaka na mama ye idps viva or makambo nyonso nazali koloba ekokisa na banda liboso na pesa tese nalobi ke trompe aza napesa kwa mwana ya nani avant bato bayeba yango c'est moi nga nalobi ke trompe aza mwana matete mpe asute kandida ya trompe eza félix eke tilo kozalaka kondima te mais lelo officiellement trompe ayebisi bino ke te fayulu bakei na états-unis puisque bango batamboli partout bakei avant bazonga boye yo kokakisa bayi bazongi boye pamba te baeseye na baambassade nyonso bakomi epa Poutine ayebisi bango ah masa tozoluka vérité de vérité dezina awa awa na Poutine mais bozonga to garde ko chombo yo to senga wa kwebiso na bwe nani Fayulu nani nakanisa ke za Felix soki bongo bozo numéro to kobenga na si bala balongo wana bakena Grande-Bretagne ils ont marché partout bakena na États-Unis nde basibisi bango touche na États-Unis nde basibisi bango touche bakomi kuna lobi o toye kosenga vérité de mbala liboso ntango Fayulu akei kosala réunion na sali ya nini ya ekole ya bana naye kosala conférence bana boya nazosenga vérité des îles bana baye bapeti bato vie aux autres vérité na maboko yana koyebake kozala soki oza politicien to okoma bolole il faut vérité désigne asengela yango awa mais azokende po te batunike te moment ezalaki bapesaki opportunité okende na cour constitutionnelle olakisa bapreuve na yo comment tu as été élu comme chef de yo molingo osenga vérité désigne masambala ya suka tambo bamerika bayebiseke te soki tokonte 1 ovandi awa mbumana azongi awa oliebe explike bato na bango batindaki bango bazangi baridima ya koloba yokanisi bazongi boye pamba Faci abeti diplomatie carré asi alamba déjà diplomatie kala oyo bino bozali kolia fufu bozokole badamaza awa Faci asisaka déjà masoloka asilisi ayawa alali pongi eri wana Fayulu azoteka petrole ya manzanza kobo oyo bino bolobi ateka petrole yango ya manzanza
Les hommes ont été. Ataka on fait na Sénégal, même na Cameroun, pour baza ba famille. On m'a dit ouais pas ba totolo de. Ouais pas de ba beta maya. Kingo ngola. Seri wana baza ko teka yango. Madini baza na mulongo. Mais Faïti azali mwana ya docteur premier docteur en droit. Ayebi et puis vivant na poto. Ayebi ke po Congo ebonga, ayebi ba poche nyos. Wonyo se besoin ça là que oh Félix a kokokate soka kokokate yo la tali puta zongo pa qui kana biso politique po biso nde bakolo masolo to banda yango na nzala to banda yango na nzala ngo lelo ngai moko birode ngai moko ane ngai moko susiatu nyo est-ce que mutakuwa intimidé ngaya azali mutakuwa intimidé kwa mata ile pesa azali avant bango balo bakolo ba keba mutai ile pesa za basta tiri tika oui pas tika donc tu sais pas problème chauffeur OK ah oui c'est chauffeur to pas problème ni bossa zalaki soki wa kangae kwa mata ile to mema kangamu. Malgré cela, biso bagarre ya libo. Voilà détermination. Et loko ya nzambe ata e umeli. Soka soke kokisama. Professeur Lobamaka, puisque batuni kimbango. Professeur Lobamaka debité. Bino bona ndai na lobaki 4e, 5e. Et puis les deux nations comme aussi ma bêtise, oh, Fachi, oh, Baroya, papa, qui peut intimider Bisso? Bisso, tu les gars, il y a intimidation, il y a des gens qui ont intimidé Bisso, ça m'a dit. Oh, il y a des gens qui ont dit, on est ceux qui peuvent, tu les m'as dit, mais n'a idioté. À l'époque, Mouzaïe, n'a pas petit à Bikumba. Petit amigo, bazo tambola na bash. Masa sezo jembe la mabele. Baba nano monate. Masa sezo jembe la mabele. La chito mboyu. Awa, disait ma déploiement. Koko tate. Et puis awa, rang échanger to komi côté ya nani na ponga bi. To komi wana na victoire. Tozo sangana. Donc mbutu. Koko mawa kadoka tulike okeiwa bango pe huko nenda wa tango kolo batoka yo ma mais les lunes sont que battu parce que comme ça l'opposition va ça les ya machette et puis na voiture na ya simike wo na kayo c'est la vérité ici kasongo pe aye kasongo débité ou bien Fayoul ou bien Ngai azi ordre na hiérarchie omoni batu nyonso bazoli ningo Félix aza dictateur démocratie mutu oyo alingi mwana na ye voici mbele nini ndenge baza wana bakobanda kofrappe Fachi alobi boyi soko okuti mutu asali erreur omukama te. Ce n'est pas libertinage yakotika puisque Fayoul na yebisi na kobetela bino lisolo madame a Fayoul ye wana bakomi ko réclamer ba divorcer alobi trop c'est trop oza cohérente ngano ora mais na yebisi atika nanu ayo ko Fayoul na toshe il est pas viva oyebi politique ezaka nini et moi si a Fayoul soka zo boy koyebisa ayebisaki Fayoul boy politique ozokende nango s'aligner derrière Félix aux postes soki ozokende kaka na logique na yoyo biso nayo namoni ke fomie kosimba topanzana soki Fayoul atosaka liloba ya Fachi ndelo la poste yango Fachi ayebisaki te loboko yo lobaki eza salite nazwaki deja mai na savon ya yakaya na sokoli awa nazwango na tie na poche biso na ora ende kosenga poche epa ambongo puisque ambongo
c'est quelqu'un qui ne se respecte pas. Comment évêque mon catholique aux sangisa batebele yo liboso ok ko senga fachi bokutana président bokutana na ye obimi na média le bikete vérité des îles égal Félix Sekechilo lobby oye ko bimo lobby que Félix pour travailler bien les autres senga sangisa opposition ya wa dala muta confusion akomi pour un effet ya Mbemba puisque Mbemba azomona avenir na ye na ndenga uti kobala na avenir na ye bamoni kete en tout cas age ezopuso na kobetra bino lisolo boyoka comment Félix Sekedi aza soutenu et puis libre échange eye na Niger eye pour na kopesa peuple congolais Moussa soki ozo rêve kete mboke kobonga te yo longwa Congo koma ata Brazzaville kende na ngambo ya fleuve soko kunibaka na mai nibaka na ma biso to banda ide pesi viva oyebi bato basinga ide pesi balobia yo kasi lokole Félix azo telema awa ye Félix atikala kokoma président na mboko papa na ye kutazwa te bato baluba or ce n'est pas des choses de baluba ezali mutu oyo azali kobunda mpona peuple ko mbala ya liboso un congolais authentique kinois mpe aza pouvoir mais olie bakongoli basepela bamosusu bazoi na kindoki bozoi na kindoki oyo bavrai ndoki tokotindela bino lelo nalobaki avant gouvernement ebima lamuke ekopanzana ande epanzani te Katumbi alaki le 20 Katumbi alobi te trop c'est trop namoni foyela alinga saka na ngai le 20 abozongisa baketi na ngai na bavesta nasombelaki ye na lare na ngai ya caution ya 100 000 balles le 20 ya mwa oyo bakozala na some na katanga Katumbi alobi kutu ngai naya kuna eza te bino nde boyeko to oyo tosilana Katumbi amoni asonde puisque bato wana batravaille na bamiyibi basonde na bapoche nyonso bayebisi bango boyi Félix Sekedi aza soutenu non seulement na peuple congolais mais azali soutenu par la communauté internationale entre autres États-Unis d'Amérique moto abongisi États-Unis alonga aza te tuna peti wana soki piopiongo peti wana ya mokoswa Bikong, meti ya nani ya Corée meti efenze moki aza président dans le petit ayaki ameka Trump ayebiseke te namoni olingi osala esei ameki misile na ye baaméricain bacharge bazwi bore bazongisi bore na bango etieli na mai nde peta alobi te boro soki na continue na ya kokufa tika na kosa liboma tovanda même moral to travailler ensemble ndo yoki Trump na moment oyo moto akoki kosala face na États-Unis Trump alobi oyana na pouvoir il faut comme ces États-Unis très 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 fort or pour comme très fort il faut dans la matière ya RD Congo ya ba yese fati vanda ube siko manda moko manda moko soko komelange affaire kufana oya kosenga élection bumana élection zati même 2040 ok makambo élection zati soki tomine virvetro toyebi te papa va tosali marche te papa tozosoutenir ale la police tosopesi bango moral toyebisi basoda nyata bali to ndenge toza boyi tozala me moral
puisque ndenge toza boye stratégie tolobaka un certain jour Congo ekobonga mokolo tokozwa pouvoir ekozala kaka idps yango tozokebisa bandeko oyo bazoya na idéologie ya peut-être bachanger baintimide Félix Tshisekedi Tshilombo biso baintimidaka biso te soko omeki oyoba nini tozali bakombata tobonga deja bitumbakala awa ni Kabila puisque bino boye na thèse o tambo mwamba kodeboulone faci bomwini tambo mwamba yo uti wa omwini tambo mwamba soki akoti wana esili kaka mais bongo soki gouvernement ebimaka est-ce que lamoka elingaki epanzana soki gouvernement ebimaka FCC elingaki epanzana po FCC epanzani na minute bayati alaki boye soki bavote ye te akobimisa baverité andezo donc kuna vérité ezali mpona nini Joseph Kabila na bato na ye bazali bengrand tout à l'heure président azosonga sikoyo auti kodekole ne na mama Denise bazoya po bakende moto moko azoleka na message o président soki aye na oya batie poison na ndako papa yo olai na ndako yana tika biso baintimidation omoni na moko bakoki marche te bakoki bagaz te bakomi kokoka sikoyo na réseaux sociaux azi video te papa ngai navandaka na Brazzaville tata olala na nani na oya te batie baurwande batie poison urwande auti wa na oya tala bato bazokoreve poso na bango eza nini ntango mituka eleki boye ekezwa nani président cortège ekezwa nani garant de bon fonctionnement Kabila ye moko faci ayebise boye po toyokana na yo bien avant d'être privé na yo evoyager na yo na ya zowe il faut ozwa linzaka ya autorisation soki ozwi autorisation te otamboli na yo moko okoyoka nini Kabila alobi avuzo Kabila tosi kaka ntango mwanga zowe Kabila na Tanganyika alobi faci zelena bimiso ba vérité gouvernement aza moye zekanga ayibi mbongo bango na bango FCC ayibi mbongo nyonso ya gouvernement papa kozwa ye umukama te basie papa faci alobi te aya Kinshasa tomona ye matungulu ne pèse absolument rien aza na bato te alongo kuna te me bango basi bapanzani moto azosenga mosala eza Martin Fayulu Madidi ya Martin baye kotuna madame Eva oyoka sikoyo na betelo ila basi viva madame Eva oye na marche te mpo na nini madame Eva bazaiba aye koerosone balobi mosi bandeko ya MLC balobi te entre autres ekozala mpo saka na ye ebunga bamama tu bazovanda nzinga Fayulu bakomi na singa sistema ya liputa mabeko me bino bato oyo ya lamuka soki mpenza bozali na vérité puisque bazopanzana mpo na nini bazali na discours moko cohérent te ou bien objectivité na bango ezali te oyo bazobunda bazoluka nini il faut moto azobunda il faut ayebaka te soki na bundi il faut na ganye mais ya bango bazosoutenir nani oyo discours na ndenge na ye oyo na ndenge na ye moto na moto azobeta na ndenge na ye yango eve bazali balebi te lokolo nayokaki vie Jean Pierre bayebisaki oyo na marche te lokolo balobi oyo na marche te lokolo balobi oyo na marche te na minute oyo biso fome tokende gemena geme nde mbemba na lelo mbemba alobi makambo oyo ezosala mawa
eloko ezali bandeko ya lamuka pour comprendre que tes position na bango ezali position il faut bazwa poste soki poste pose yango bien Fachi atandaki loboko avant gouvernement ebima avant premier ministre abima lelo sikoyo Fachi alobi boye soki Fayulu azoluka mosala azali député akende na sa assemblée nationale. Mais Steve Kivata moyidi wana lelo batuni ye alobi wa ndenge tozawa lettre Fayulu akomi eza ndenge moko na Tshisekedi ndenge akomaka à l'époque. Donc bazo reconnaître que Fayulu akomi mais Francis Kalomba alobi Fayulu eloko asali c'est la haute trahison. Il n'a pas consulté les membres de Lamuka. Ye moko nda signé bord na ye akomi kosenga akoma place ya Olenga Nkoyi. Olenga Nkoyi alobi te ngai moko na bandi kosala bapompage tozobuto obuna ande Olenga bondakala abanda kobonda depuis mobutu benga zalaka babenga nani benga zawana abondakala Olenga lobi boye makambo Fayulu azosenga poza poste na ngai wana na koyeba ye mais place nani Olenga Nkoyi azwi ezali puisque crise ezalaki tokendaka dialogue na moment oyo dialogue ezali te na moment oyo crise ezali te ozosenga poste wana na qualité yana posa na bango ezali bato ka trouble président azozonga lelo lokola liste esili il est place viva lokola liste esili lelo nayoki Serge Kadima puisque bango nde bazali kokomplike na bakombo ya kala o ma o boshap o José Makila zana libomo suka yoga ifeba eko pepe kale yale ina pepe kale suka Veste na éviter ça numéro 40 ça ce soir yoko mama na libo mais bakei kadi mazolo banini biso tosirisi etikali kaka bandeko ya kashi or bango bazali koya na bakombo toujours ya luku na lobaki na président mettre mise en garde na monsieur Ilunga ministre premier ministre ayebisa ke soki olingi biso na toyokana komemela ngai bilongi ya kala oyo te mais tango bakaye pa kabila yebisi bango boyi oli na ba problème papa yakana ba jeune facha boyi bilongi papa lo yo lungwa ko président ngai longwa balingi koyoka yo te yo lo to garder contact na yo kabila kaba donc kuna bakomi mbwa yokola na makambo te ko sena bakobloke biso soki bango basala erreur c'est parler na yebisi bino ke biso tokozwa passe tika tobimisa bacartouche nyonso te tika na ono topesa temps na ngonga ya chef de l'état tant chef de l'état komona kete ya ça ne va pas c'est lui le garant de bon fonctionnement des institutions ya a lancé mot d'ordre a yebisa na cour constitutionnelle puisque cour et makambo ezebele facha kosala na kodi vale nyonso awa te ide pesa viva yo olingi naloba nyonso awa bango te soki fachi azala politicien ya mabe ou bien ayebi politique te question soki batunaki Fayulu oyo batunaki na RFI même na France 24 oyo batunaki ete lelo Félix Tshisekedi est-ce que yo za président to ozali étiquette fachi atunaki ete oza na question mosusu c'est moi le garant de bon fonctionnement des c'est Félix Tshisekedi Tshilombo baye kotuna ye siko poste oyo ya baministère puisque bozali na polémique bato bacombattant na bato moko ya
bato ya escro oyo bazali bato ya lamuka oyo bayeli biso bato ya sutuka ndenge ofali azosutuka azosinye ordonnance akomi président ayebisi madame te nalali ndoto ya bien alobi ndoto nini namoni bakomi na flash rtlc flash nazosinye ordonnance nanome bato ande banda apesi ndoto wana ndoto ekei nile sanze baba ezala na bandoto mosusu okosutuka boyo opasuki ide pesi viva bandeko oyo ntango batuni faci na France 24 alobi je sais bien que alobi sikoyo posa na yo soki lelo babloke yo okozala na posa odissoudre Sénat alobi non je ne suis pas prophète de malheur mpo na pays na ngai betere faci maboko idps viva bino bozali kozela faci adéclenché guerre or faci politicien depuis masolo ebanda ye ayebi yango mutuke sénateur mosika azali kaka na polisi mibale bapolisie boni nde bakengela ye siko faci institution nyonso ya ye mura kuna kende na kanchachi papa nalegai wana namoni hôpital batongi suka namoni batongi ekole suka batoni bamadame ya basi ya basoda boyoka te papa na chite ile basi viva batoni basi ya basoda ndenge batongeli bino hôpital boy nani atongi balobi te awa hôpital oyo tokobanda kobota bana nyonso kombo nango kombo na bango Félix Sekechilo balobi ndenge faci asali biloko oyo epuis bamateriel ya nini oyo ekoti ya bahopito ezali bamateriel moko ya sika epuis bamama wana balobi ke te bokosa na baéchographie na bapareil moko oyo ezali kotraite bamama bacancer apareil eye balobi awa ata mwana bambani epuis balobi boye faci akosala 100 ans yosika okota na ka ochange bango kende na ka oloba te Félix alobi soko okobima kendi kosenga fayulu na ka oloba te ante fayulu osenga vérité de bauti wa loboko ya pamba yo kosuba tozali derrière président président azozonga boyi dans 48 heures comme bango puisque bato bazali kobloke ezali FCC mais nazo mettre mise en garde na ministre moko ya portefeuille mwana mwasi wana tala bazolukela biso baproblème ntango tokokende lisusu na assemblée mo tokope voilà tala eloko oyo mwasi wana atravaillaka na assemblée nationale aza ministre ya portefeuille mais azobloke ordonnance ya bamandataire public po batravailler entre autres babakio wana faci nana alobi te ntango faci akoreagir biso base nde tokolingaka ete bolo wana enyata ebala ye soki ayoki te bala mingi te eza zozonga lelo lokola bakezwa soki azongi awa dans quelques heures mais avant les 15 bokoyoka nini les 15 masolo efungwami nyata bolo to bana bakosumba ande akona tande wasi wana epala ye